Bokota, sur vos communes que 5 personnes, na bandi. Vidéo lelo, je voulais juste répondre à Bishop Élysée, Afrique du Sud. Na landa qui vidéo na mon colobi alors na répondre hier pour peut-être mutaoza na oyeba, pour bozong sa mutnaton. Entre temps, fait na bonga fona kende l'église donc bon mais ça n'a to mais ça je profite aussi pour faire cette vidéo pour répondre à Bishop Élysée de l'Afrique du Sud parce que j'avais suivi une de ses vidéos hier. Nazaki tellement dessus na dire na et on a lingi na répondre juste na Angèle Lumbu, Angèle le lobby volume, cela veut dire quoi? Ozo kanga bien te ou comment? Na ajusté volume. Allô? Angèle Lumbu, si tu peux me dire volume c'est bon, cela veut dire que na banda ou bien tu m'attends pas, il y a quelque chose qui ne va pas, si je peux ajuster ou arranger, tu me le dis. Salut à tout le monde, comme je viens de dire, je me prépare pour aller à l'église, en même temps je me maquille. Donc, bon, mais ça n'a qu'à beauté à mascara. Donc voilà. Avant de répondre na Bishop Élysée, veuillez taguer les amis, veuillez inviter les amis, bo taguer ba amis, bo taguer ba nini. Nenga pena soulever un point moko sur ma Kambuya. Merci beaucoup Ange Lumbu, merci beaucoup. Nalingaki aussi avant na banda na s'excuser sur partage nanga o nakomaki Katanga au Katange. Vraiment na retiré yango Katanga au Congolais parce que on m'avait envoyé une vidéo hier na moni comment bande kuna biso ya ba tribu wana mibale bakomi ko potana, ce n'est pas bien. Eza malamu te, alors eza place na biso te ya kotia pétrole déjà na moto ezopela. On est là pour nous remettre kimia, on est là pour nous remettre calme. Nous ne sommes pas là pour créer encore de problèmes. Il y a encore de problèmes dans la communauté Anami Balé, communauté Katangaise, la communauté Luba. Donc, vraiment, je m'excuse beaucoup. Et puis, na retiré poste nangawana ya olobaki Katanga au Katange. Congolais, asa libre à vivre partout, si kalingi. Sauf que nous avons aussi des choses à reprocher na bande on a biso ya Kasai oyo ke ba ça l'effort ya ko aider province na bango comme ngape fona aider province na ya province orientale n'était so ekoma nini. Et puis, donc, mutu a aidé province naïe, donc, en quelque sorte. Donc, pour ne pas dire que Katanga au Katangé, Kasai au Kasaya, Nini au Équateur au Bangala et tout là, ce n'était pas bien de ma part. Attaque chrétienne, attaque moi en Zambie, il y a des propos, oyo, et ça, au Pelissa moto, et c'est déjà moto, ça. Alors, je ne veux pas que, nazala parmi bato batie moto na kati ya nini wana pona bandeko nanga nyonso ya Katanga bandeko nanga nyonso ya Kasai. Vraiment humblement je m'excuse, ce n'était pas une place pour moi ya olobaki Katanga au Katange parce que tout le monde comment les dangers. Tout le monde comment les dangers. Yani alobini yani volume mais qu'est-ce qu'il y a? Attends. Donc moi Jesus Christ. Ok, d'accord. Na ajusté volume à un moment.
Est-ce que c'est bon? Tout le monde au Kanga? Ah, Yanni, tu peux écrire quelque chose, ajuster volume, Yebisanga, si c'est bon. Est-ce qu'il y a quelqu'un qui m'attend parce que vous en a comment? Parce qu'il a invité. Est-ce que volume c'est bon. Pour ça, la signe ce qui volume c'est bon. Maintenant ça va. Merci Yanni, merci beaucoup. Donc je disais pour Nabino Bato Bokaingate, j'étais en train en fait, vidéo on a live où ils pour répondre à Bishop Élysée Afrique du Sud selon ma propos na la vidéo na Kilobi. Alors je voulais aussi profiter il y a vraiment de m'excuser na poste na na sala qui a roloba Katanga au Katangé Kasai au Kasayan. Je pense que Katanga au Congolais, Kasai au Congolais. Vraiment, ezalaki malamu te ponanga ya koloba ke Katanga au Katangé eza malamu te parce que je vis moto oyo bandi kopela entre deux communautés katangaises na communauté kassaïenne. Vraiment, ce n'est pas notre place ya kotia pétrole esika moto eza pour vraiment humblement attaque Ndorona votre sœur, votre cousine et tout. Donc on est tous des Congolais et puis tolingani biso nyonso quoi. Tolingi na lingi ba Congolais nyonso to sala bomoko. Quand je vis cette vidéo na salaki vraiment nazalaki très mal à l'aise ya kolobaki non. Il fallait pas mettre des choses comme ça sur les réseaux sociaux. Vraiment, ce n'est pas une bonne chose. Et on a le qui vraiment, je tiens à Kosenga excuse parce que on est là pour la unité na Congo, nous sommes pas là pour séparer. C'est vrai que la province na bisonio soit Congo et ça n'a pas de problème. Province moko où ils a plus avancé que les autres. Peut-être quelques provinces baza ko s'améliorer par rapport aux autres. Donc credo na province sur les quoi avancé, mais cela ne veut pas dire que tocha moto esika vraiment moto fallait alate. Donc bande onanga Katanga, bande onanga Kasai, toto luka kimia, tocha kimia vraiment que la paix revienne na des communautés wana. Pour que déjà mboka na biso en général et ça déjà n'a pas problème il y a pas problème et belé na mboka msozo ezo senga nos efforts ezo senga tocha mayele na biso ensemble tocha connaissance na biso expérience na biso ensemble pour faire avancer les pays. On n'est pas là seulement pour pointer les doigts parce que ça malamuté parce que tant ozo pointer ka musapina bato et toi yo mugozo sa elorote donc c'est l'oroté. Je ne suis pas là en train de dire que ngana osabona parce que ça na bato ba osala olekanga. Yango na qui vraiment premièrement avant na banda vraiment direct nanga ya ko répondre na Bishop Élysée, je voulais dire je m'excuse na bande konyoso ya Kasai oyo basepelaki te na poste wana na bandeko mosusu mpe ya Katanga oyo basepelaki te. Alors nous ne sommes pas là pour na otia moto na mboka, nous ne sommes pas là pour séparer nos communautés parce que soki toza séparé toza divisé tokoma faible et l'ennemi va profiter na faiblesse na biso na moment ya faiblesse na biso wana pour ko manipuler biso de plus pour côté la biso ko infiltrer biso et puis ko prendre biso vraiment en otage dans notre propre pays. Alors je m'excuse na bande ko nyoso ya Kasai boyebi kaka. Voilà. Je pense que comme j'ai dit tout à l'heure, on l'église. Alors on a profité d'un moment où on a l'église. Bon, on a payé, maman gonde a tiré maquillage. Et puis, na loba pour
na répondre pe na Bishop Élysée. Bishop Élysée, place aux alliés. Je ne sais pas si tu es en Afrique du Sud ou en Belgique, parce que dans la vidéo natala qui est en Belgique. Bon, on a habité en Belgique ou en Afrique du Sud. Nalanda qui vidéo dans le lobby, je pense, c'est qui extrait la vidéo, c'est qui vidéo mobimbate, c'était peut-être 15 à 20 minutes, quelque chose comme ça, na vidéo, ana. Alors, biso nyoso en tant que peuple congolais, tozan a droit, il y a qu'à dénoncer. Place tozomona mabe, il y a qu'à dénoncer, place tozomona ko bukaneza, il y a qu'à dénoncer, place tozomona que ça ne marche pas. Tant que toza ko dénoncer loko, cela ne veut pas dire oyini mutuana yango za ko dénoncer ye. Ce n'est pas ça. Donc, ceux qui ont reproché moi na dit non, ozo ça va devoir na yo na retard, ba point na yo ozo ba point na C. Cela ne veut pas dire que je déteste mon enfant. Cela ne veut pas dire que non, naza muté mamabe, naza na lingi kongote. Ce n'est pas ça. Ce n'est pas ça. Ce qui toza ko dénoncer lo parce que to lingi to mona lo kon et s'améliorer, situation est s'améliorer. Ok, bambo comme ça baza quoi avancer. Oh baza kutu na ba ressources oh biso to na on a RDCT. Alors c'est à nous le peuple congolais quand on voit que ça ne va pas, to lobelango, cela ne veut pas dire que to lingi fatite. Est-ce que pour linga mutu faut ko betele maboko na mabena malamu zo betela mutu maboko non. Parce que si on comme betela mutu maboko tant ozo mona ya mabe ozo betela mutu na maboko. Mutu na robonga te ako améliorer te. Et ça, pourquoi nous tozaka na misala, tozana ba personnel na biso, oyo tango inane na ye ya évaluation ko kitango zo sa l'évaluation na ye au PCA, ba place au moni que non, il a progressé, a amélioré, il y a un changement au PCA ba point, place au moni que il faut à ça la lisusu ngo a bongisa lisusu au PCA ba point C. Comme ça, addition, et puis sur 5, n'a pas sur 3,5, pour na ba point. Oh. Cela ne veut pas dire que ozamuté amabe olingi nani personnel na ote olingi ami na ote connaissance bien famille. Ce n'est pas ça. En tout cas bandero moko bo ça la rappelle quand même gentil. Ceux qui mutazo loba et loko, cela ne veut pas dire pour non ça la bat mabe ou bien pour non ina mutu non. To ina mutu pour gagner quoi? Loba mabe mutu pour gagner nini? Revenons maintenant à Bishop Élysée. Merci Chris Manitou Moutnanga Kati, merci. Merci à Azan en Belgique. Effectivement, comme on l'a tout à l'heure là, na vidéo wana alobai ki Azan en Belgique. Dans la vidéo, comme d'habitude, on a au mutuni azo sa analyse na ye azo loba nini. Peut-être lo nga na ye bité na ko apprendre ton na moni mutwana azo loba. Na ye aye ko loba. Il était en train de parler sur Nani. Bon, je ne veux pas citer le nom. Nayebi batunyo soya tangi wana, mais je ne veux pas citer leur nom dans la vidéo nanga. Oh, mututel boye, hein, to lobaneti mouchoir wana azalara. Mwana ya Etienne Tshisekedi azanyes na ete azamwana e. D'ailleurs, Etienne Tshisekedi abota Anabe abota bango na ba Rwandais moko na Rwandaise moko abonabo. Franchement, tant qu'il n'est pas vraiment tous n'est pas entre nous les Congolais. C'est vrai. Tozana mambo belé tozo reproché Félix. Ça c'est vrai. Et il n'y a même pas à nier parce que surtout comme on a même battu des personnes comme qu'on déclaré, cela veut dire bah comme qu'on rejoindre biso option comme on a déjà de loin. Mais cela ne veut pas dire au tiki ba analyse au faux ça là au ezali politique, ou ils allaient à dénoncer, ou bien ils allaient à informer, tu commences à nous parler de la vie à battu ya kati et qu'on édifie le peuple congolais na nini papa nanga Bishop. Ce n'a pas papa ils allaient par respect pour nayebi depuis une armée de victoire. Nayebi une armée de victoire place na yamba yesu. J'ai réussi Jésus, j'avais 13 ans. Nayamba yesu na armée de victoire et pas il y a papa nanga archibishop Coutinho Fernando. Et papa na biso Bishop Élysée azalaki chef il y a biso il y a département à jeunesse. Donc pour dire que nayebi personnellement azalaki chef na biso il y a département à biso à jeunesse. Il y a on azo penga papa na respect wana. Il y a des fois les gens ne le méritent pas mais
pour nos live, hein, ça mais il a commencé à dire que non, d'ailleurs, abota bana moko boye na ba rwandais yango ba pesa ye pouvoir wana omoni mwana oya lo baganyes na ye azam non ça allait plus loin. Franchement, nayebi te pona bino pona nga boyebi nga bien ma bébé naza na muta ba sentimate nakenda na ba sentimate nakenda na ba émotion te nakenda na point so naza likambo loba na lobi so naza likambo loba te na loba te. Il y a des fois nakenda pe na publier na ngelote. Je le fais pas par plaisir, mais je veux le faire vraiment par conviction. Comment yo papa vraiment mobimba oye ovandi oyebi que oza très bien suivi oza vraiment parmi bato balandaka na média oye po banda koyebisa biso songolo pakala abotaka bana mibale na ba rwandais na rwandaise moko ba wana kutu wana baza bana na yete o wana kutu lobaka nièce na aza nièce na yete azalinde mwana na ye non ça c'est aller plus loin. En tout cas, naïbité. Pour n'a rien qui choqué. Oh, attends, mais peut-être oh, les introductions, il y aura quelque chose d'autre, de mieux qu'il va parler après ça. Mais pendant ces temps, 15 à 20 minutes là, j'ai suivi, il était en train de dire ça. Souvent, édifier le peuple congolais na nini, et motiver le peuple congolais na nini, ba militant, oh, bazo zela, pour n'a pas dénoncer, besoin d'information, ba landela, édifier bango na nini. Et là, retoucher encore plus vraiment. Je ne suis pas femme, naza vraiment fanatique, ya première dame de renommée. Moi, je publie ce que je veux, quoi. Ceux qui n'ont pas publié Denise, maman de Chinga, qu'on a bien bon, n'a publié. Ceux qui n'ont pas publié, ceux qui n'ont pas publié, n'a publié. Ceux qui n'ont pas publié, n'a été. Et ça, c'est par sentiment, par émotion, quoi. Je fais vraiment que l'eau, moi, c'est pas le signe, je le fais. Mais allez même dire que non, d'ailleurs, sa femme, c'est une femme fontaine ou quoi. Mais oh là là, attends. Ah, c'est vraiment important, papa, Ozwatanayo, devant, et puis, excusez-moi, live wana, une vidéo wana, et ça là qui a à peu près 15 000 views ou 15 000 vues comme ça. Juste pour dire aux gens que la femme de président de la RDC, c'est une femme fontaine. Franchement, est-ce qu'on a besoin de ça? Est-ce qu'on a vraiment besoin de ça? Tovandi, Tobandaroyo, bon, naïbité pour Nabino, pour Nanga, bébé, vraiment Nazaki. Nazaki choqué, Nabino. Peut-être Nayoki bien té. Femme montagneuse, femme ni na zone sima. Oh my goodness! Mais ezali kamoroka moi pona nga ezali kamoroka mota erni na bonga la ke église na ot bongama et puis bolanda boyo wa ngo to tana subu ezate na bandi ko banga lobi mais non pas jusqu'à ce niveau ya yo loba que non moi sinaza moi est-ce que vraiment lo connaît faut yo se biso on a live peuple congolais bénéficier nini en écoutant ça a bénéficier nini. Et loko nini au peuple congolais. Entre-temps, ba guerre na est na biso silate. Entre-temps, il y a encore batu bazo boma. Entre-temps, armée ougandaise c'est ça na mabeli na biso Congo. Entre-temps, armée rwandaise c'est ça na mabeli na biso Congo. Entre-temps, armée burundaise c'est ça na mabeli na biso Congo. C'est ça des choses à parler, des choses à dénoncer. Tout ça comment ba rebelle bazo kanga ba nani ba soda na biso ya force armée congolaise bazo kanga bango. Ce sont des choses à dénoncer, les hommes comme Okolobelangoana. Vraiment pour moi, na bateau peut-être boza pour, boza libre à cause de la pour, boza libre à cause de la contre. Moi j'étais contre. Et puis na loba qui ngana kosa la live. Juste pour répondre, na papa Bishop Élysée. Papa oza mukolo, tango a Jésus poussana maturité, a Jésus poussana comme la maîtrise, a Jésus poussana comme la connaissance. Oyebi et l'autre il faut dire, oyebi l'autre il faut pas dire. Moment il faut le balikam nini, moment il faut le balikam ninte. Si vraiment aux en information à partager, si vraiment aux en l'autre à dénoncer, parce que là on a Congo et l'autre zangi à dénoncer zate.
Tout va bien. Non. Tout va mal dans le Congo. Donc, on a vraiment mambo belé à dénoncer dans le Congo. Mambo ebelé à dénoncer dans le Congo. Donc, non, moi, si naïe, une femme, ce qui n'est. Mais non, franchement. Moi, si naïe, politicienne, donc, elle est vraiment, à vrai dire, moi, si naïe, politicienne, si nous avons attaqué, nous avons qu'attaquer son mari, ce n'est pas sa femme. Je ne suis pas là pour défendre sa femme. Tous à la vraiment à la claire. Mais je suis là pour dire que non, et ça n'a place dans un moment où que moi si oyo ça la boue, aza ko épauler mobile net, aza ko encourager mobile net, mais ce qui total na ndenge ya organisation ya fondation moi swana. Ya moi ça Félix. Azako Sala vraiment avec l'organisation, c'est vraiment une femme à féliciter. C'est vraiment une femme à féliciter. Alors, Tobi Misae, omnipolitique. Ceux qui a battu Bozam Namtao Koloba, Namta libre, moi je ne suis pas là en train de guider Moutou. Loba Boisala non, ce n'est pas ma place. Mais, Yakoya Van Koloba, moi soit Nazab, non, papa. Et ça, pourquoi moi c'est Nayo? Papa na Bishop disait yo oza combattant oza activiste ceux qui ont politique na bakisela yo. Est-ce que ceux qui vraiment nous devons nous attaquer à ta femme? Non. Pour nangai na mona vraiment papa Élisée okendaki musika obetaki libanda nde ba congolais ba lobaka obetaki pe libanda obimai musika ebimaki musika eza ya malamte. Eza malam te papa vraiment ngana yebi ozala makasi na kozonga na ba vidéo ko sala ko senga ba pardon. Je pense que ozonga na vidéo na yo un jour pour na ya ko senga pardon na mwasi wana na makambo yo lobaki. Pour na yebi ke obeta Kabila ozonga osenga Kabila pardon. Obeta Vital Kamerhe ozonga osenga Vital Kamerhe pardon. Obeta Moïse Katumbi, obeta Moïse Katumbi, ozonga osenga pardon. J'ose croire que ozonga lisusu oya osenga pardon na maman Denise. Parce que eloko wana osali papa okoyo ko sala ngote. Malobo yo bimisaki okoka ko bimisa ngote. Na en tout cas ko obotami na mwasi. Obotami na mwasi. Où je pense que Ozana Bana peut-être paye à Bassi. Papa pense vraiment qu'il y a des propos qu'on tenir dans les réseaux sociaux sur une femme. C'était ça. Je ne suis pas contre Nanengo Obi que non, Félix ne fait rien. Je suis parmi les gens qui disent que non, Félix a échoué. On est en train de voir ça. Je ne vis pas au Congo, peut-être que Bana Congo va contredire Bisso. Mais il y a quoi attaquer sa femme et puis qu'on ça va propos quoi attaquer vraiment peut-être le baneti bon ils ont outre bon ok ça l'état il y a on les autres qui est dans la fondation là c'est d'autres choses au moins là c'est d'autres choses là vraiment c'est carrément et leur omsous. Mais il y a encore parler sur sa vie personnelle privée intimité même papa obeti libando obeti faux après na lo baloko la lo wa kinoise quoi obeti faux papa langa. Vraiment zala mutuza na conscience que non eloko sali wana basala eloko sali wana basala ngote oui ko sala ngote papa en tout cas au solo li mabe obeti penza mabe papa langa Élisée obeti mabe si longtemps que biso toza ba mama biso toza basi eza na basi mususu baza wana ako soutenir mobali na ye basi mususu azana azo porter en plus mais mobali azo mona moto parce que toyebi mobali na biso ba Congolais balingaka te moi c'est guidé balingaka te moi c'est l'accès même soka yebite soki moi c'est l'accès à mon lolo moi ça moni langa ayo l'accès nini on ne sait pas nous sommes pas là pendant leur intimité toyeba eloko nini oyo moi ça zo porter mobile azo boya to nini wana makamna biso ça cela ne nous concerne pas et zo concerner biso ne l'autre côté et tel biso ko ne l'autre côté
Maram na bango ya mbeto, maram na bango ya chambre, maram na bango ya vie privée na bango, vie familiale na bango, nini géotrie na bango. Et nous n'avons rien à voir nani ya bota nani, nani ya boti nani, oh nani ya bota ki nani comme bo. Et ça maram na biso te. Na miniti situation ezoleka na Congo, makambo ezoleka na Congo, ba rebelle ba koteli biso na Congo. Ba ndeko na biso ya Kasai bazokima nzala na mboka na bango. Papa yako opesa biso ide elon tokoki kosala. Parce que oyo aza na Kasai no aza na Kinshasa aza ka congolais. Oyo aza na Amérique no aza na Europe aza ka congolais. Oyo aza na Australie no aza na Asie aza ka congolais. Yako kopesa biso makanisi, yako kopesa biso ba ide. To sala nini, to loro nini to sala, to créer loro nini po to soutenir loro nini. E ba nini ba charité aminene eza awa. To organiser loro nini ko sala et aider tout là. C'est comme ça les gens avancent, la communauté peut avancer, n'a pas idée à Ndengwana. Cela ne veut pas dire que non, tu as dénoncé sous le Congo, cela ne veut pas dire que non, si tout le monde m'a dit, tu vas vendre ton loba. Non, tu vas continuer à loba. Parce que ton loba na Kabila, tu vas na Kabila, na Kabila depuis 2011. Si en 2018 ans, Kabila a longué pouvoir. Donc, tous à la vraiment batu quoi papa langa tous à la vraiment tous à la batu papa langa okoki koloba na onyo solingi mais il y a des propos attaque papa attaque mukolo attaque responsable il y a des propos vraiment il faut penser deux fois avant au lobango. Naebi que non batu mususu ba comment ko vivre na ba view il faut ba sala ba view pour ba zo ba chèque et tout là je ne sais pas mais papa na mara mususu ko lo bangote mama kambu mususu ko lo bangote na âge na papa ko vanda te na réseau au vandi na réseaux sociaux pendant 15 à 10 minutes pour nous parler de femme une femme fontaine non vraiment et posons mon sal na nzambe. Ngana yebio vraiment un homme de prière. Ngana yebio très bien muto obete la nga yo lisolo te papa Elise. Muto oyo bisanga yo te ponga na yebio. Mais na regretté kaka. Espérons que batu mususu oyo bazana tendance ya koloba makambo ya Congo. To limité na eloko oyo ezopesa biso en plus. To limité na eloko oyo eza ko édifier peuple congolais, eza ko motiver peuple congolais, eza ko pousser peuple congolais à militer pour na mboka na ye. Mais to yaka ko loba te po batu ba yoka ke non mama mokonzi alobaki mama mokonzi asalaki live alobaki non eza kitote kitote. Je ne suis pas là pour nous défendre Félix ou famille na non, je suis vraiment la dernière personne à planète pour défendre Félix, la dernière personne. Mais na ndenge penza biso batu vraiment na ndenge na biso penza ba africain na ndenge na biso ba bantu papa Élysée à ton âge tu ne peux pas y avoir qu'on vende pendant 10 à 15 minutes au parler biso c'est la première dame oh aza une femme fontaine soki fontaine soki nini baloba non là ça c'était trop donc ongana ingana loba yango wana comme ngana loba ngwana nazana makaminga obakisa te soki na lobi mabe na bato basepeli te en tout cas bolimbisanga nzambe pa limbisanga ma po na nga vraiment papa na biso Élysée abeti faux moko ya makasi abeti penza mabe makasi abeti vraiment libanda makasi moko osangana te et ça makambo mosusu avant on lobango vraiment on réfléchit deux fois quoi avant on lobango siko olobanga na combattant po biso bataka biso bataka bana biso bafingaka bana biso bafingaka biso et tout là mais bakofinga na bango ezate ke oh azalaka soki boye azalaka boye ngaku basala mesana azalaka ndumba et tout là. Mais koya okendo loba makambo oyo papa Élysée alobi en tout cas po na ngai bato musu peut-être bomoni yango bien bobeti maboko asali bien alobi nini ma tozala quand même bato parce que lobby ba vidéo na biso lobby otikala
ba video na biso lobby e bato ba oyoka ngo ba video na biso to sala lobby bato mususu ba kwa oyoka ngo omoni bato mususu bana biso bazokola bana biso ba ya kotala ba video ba ebisa bangoni tala mama abino za koloba do mama abino avandi azosala video pona oyo loba ke mwasi azalaka mwasi boy mwasi azala mwasi boy papa Elize wana kitoko te papa nanga kitoko te na ebinga kutu osio osasanga esa na ngolo te tana biso ga batu tana biso batu osana ngolo te mais o kanga na lingina yebisa yo lelo papa nanga lelo video wana soki vraiment ozalaka mosala na nzambe soki toujours obangaka nzambe ndenge ngai nayebeli yo en tout cas papa nanga ekozala malamu ekozala vraiment malamu okende olongola video wana ekozala vraiment malamu olongola video wana otie eloko mosusu na place ya video wana nakoprefere kutu oloba makambo lokola basoda na biso oyo bazokanga bango na barebele basoda na biso bazokima olie bakima bazonga kote mboka na biso eza bazokima bazokende na frontière kote mboka mosusu eza voilà mambo ya oloba ngo wana voilà situation ezoleka na est voilà situation ezoleka na baprovince na biso oyo barebele baza mais papa yaya kovanda koya kobeta lisola mwasi ya bato ke c'est une femme soki fontaine soki nini boloba papa eza na sens te non nga en tout cas na esalinga kilo esalinga koyeba yo ndenga nayebeli yo papa Elize nayebi kolobaka nayebi kodenonsaka nayebi oza mpenza kombate ya ntongo nayebi mais eza na makambo mosusu bato oyo bazoya nsima biso tokota ekomba na ba 2011 bato baye na ba 2022 ntango baotanga biso makambo nini topiblia makambo nyonso tokoma tozala baexemplaire toyaka te mpo nasala soki bato batala ngai nasala autant même so bato batali yo 5 personnes même so bato batali yo 2 personnes même soko osali kaka view moko ya yo moko l'essentiel le fait que eza na réseaux sociaux et comme il a réseau sur nous sommes au talango anytime n'importe quel moment tu me sors au côté ya italien mais ya roya ko vanda ko bandolo makambo lobaki en tout cas papa nebi ko zala muta mayele zonga penza sima kendo olongo la vidéo wana muta conseiller te muta bisa te vanda et ça li ba vieux belé vanda ya ngala muto ozobe bisa réputation na pas seulement ozobe sa réputation na yo ozobe sa pe nini crédibilité na yo pour bato bazako talo avec respect bato bazako talo avec considération ba ozanango susute parce que au sali eloko o bato ba ngala ngala sepel na moteza bato bele pe ba sepel na mote voilà na tiki bino na bona yo zo atanga na obonga mananga na kende église Nzambe apambola bino sika bozali bosala effort vidéo oyo ekomela Bishop Elize na ebi aza mutaba rando soki aye na rando na yenga na répondre était l'essentiel ayoki message nanga l'essentiel message onga na yenga ke komela ye ekomi soki aye na barando soki aye koluka koma ya kobanda ba guerre franchement naza na bataille ya ba guerre te toza na vie tozoluka mambo ebele tosala sikoyo toza na mambo ebele tozoluka tosala na vie toza na mambo ebele toluka tosala koma ya kosunga bandeko na biso baya na Congo koma kosunga Congo donc tant ya kosala barando moi personnellement j'en ai pas soki aya kosala rando nanga nakotikela les réseaux sociaux asali rando ye moko rendre contre ye moko ntango akolemba atiki mais l'essentiel que message nanga et comme les places nyoso ya ozala bokomisela ye vidéo bokomisela live boyebisa ye mwana na yo ya armée de victoire ata soka ye na rando boyeseka mwana na yo ya armée de victoire lobi vidéo wana osalaki oyo kebenga mwasi ya bato mwasi ya président de la République ya RDC
oko benga ye femme soki fontaine soki fontaine so na hebi kutu so ba ngondeni ya malamte ce n'est pas bien papa ce n'est pas bien eza malamte papa et en tout cas eza malamte kosala makambo na sentiment te oza mutu sokoli oza mutu oza na mayele lobi chance ekoki kosuri yo bakoki kopesa yo poste lobi odirige Congo bakoki kopesa yo poste moko bakoki kopesa yo kompani moko ya leta ozala PDG ozala directeur parce que oza mutu ya mayele sikoyo oyebisanga bato bakoki kotala video na yo oh directeur na biso makambo azala koloba ngoyo donc na Congo soko ofingi batu ebongisaka vie donc na Congo soko rate ozangi mutu respect ebongisaka vie donc désormais biso mpe tobalosanga batu respect mpo lobi tobonga omoni ide ya mabe ekoti batu na mutu olie bato bakanda kopense ke na vie il faut luka na vie il faut beta mutu lokola bato nyonso mais lokola bayebi ke non papa Eliza afingaka mutu boye lelo ye nde mutu azodirige département moko na Congo lelo ye mutu aza chef na place moko na Congo donc nga mpe désormais na balozanga nanga bato respect mpo na biso nazali mutu respect ekosala nango eloko moko te na Congo eza nango bongo lobi mpe mutu akoki kozwanga nini tobandi kobebisa baleki oyo bazwa na nsima olie tolakisa bango tobandi kobebisa bango olie bazwa makambo ya mayele tobandi kobebisa bango na eloko kaka oyo olobaki peut-être par émotion par sentiment par colère ou bien nayebi te eloko nini emotivaki oloba mais oyo kodétruire génération mobimba oyo balandi yo oyo balandaka yo oyo balingaka yo papa Élysée papa Bishop vraiment avec un cœur d'amour en tant que moi nayo en tant que chrétienne nayo senga yo vidéo nayo wana supprimer yango pona honneur nayo pona honneur ya ba mama oza obotami na mama obotami na oza na mwasi na ndaku oza na bana basi soki oza na bana je ne sais pas oza na ba cousine oza na ba nièce oza na ba tante pona respect na bango pona considération na bango pona honneur ya mwasi congolaise mwasi africaine longola video wana soko ofinga Félix soko koloba mabe ya gouvernement ya ba wario soki okoloba nini papa vasi éviter ya roya koloba ba makambo moko boye oyo ekolongola yo place to chaka yo ekolongola respect to pesaka yo ekolongola considération oyo bato bazala nango epa na yo kolanda na oteke no bato batalaka nga bato bayokaka nga bakaka biso bato totalaka yo kaka biso bato toyokaka yo lobi toloba oyo te ata balobi ono ake odirige Congo so toloba te ye azalaka afingi bato apres asengi pardon afinga bato apres asengi pardon papa oyo obebisa Congo na opamba obundi mingi na Congo oza mutu olingi Congo mingi c'est vrai olingi Congo mingi po ce n'est pas donné à tout le monde aya koya kobanda combat depuis Kabila ti lelo tozo continuer toujours ko dénoncer makambo ezoleka ya mabe na Congo. Donc oza parmi bato oyo bazobundela mboka toza na considération na makasi papa considération na makasi surtout nga na considération na makasi mais kodecevoir nga te kodecevoir bato batalaka yo te kodecevoir bato balingaka yo te na bapropos ya kotenir sur une femme ya malamu te eza malamu te ya malamu te koya koloba mwasi songolo pakala aza boye tel aza boye celui-là celle-là aza boye papa na ntango ekona mba mwasi obima na nzoto mwasi mama mema 9 mois na libumu ntango ozo ridiculiser mwasi mosusu ne pense pas que ozo ridiculiser mwasi mosusu tu es en train aussi de ridiculiser ta femme à la maison ozo ridiculiser bandeko no abasi ozo ko ridiculiser mwasi mama oyo amemi oyo abimisi yo na mokili pensez à ça papa na mama. Pensez vraiment à ça. Tant aux oya koloba makambu ya basi. Pensez à ça, papa la main.
moto akoyebisa yo te ndenge osalaki video wana esali vraiment baview okomi na succès balukaka succès na ndenge ya bien succès na ndenge ya mabe eza succès te succès na ndenge ya mabe eza succès te kaka basi wana oyo ozoloba ozoridikize moko na bango kaka basi wana lobi kaka wana kaka baya koloba te jo aza faux bakosoutenir yo susu te baba te nga na kosoutenir ye te afingaka basi alobaka mabe ya basi asalaka boye nga na kosoutenir ye te nga na kosala boye te sikoyo bato bazali koyebisa yo salasala bato wana bakozala te koya babebisa réputation na yo te koya babebisa valeur na yo te oyo mipesi pendant tout ce temps malgré ochangeaka na yo bacouleur ere moko okepa kamere ere moko okimi kamere ere moko okepa ya Moïse ere moko okimi Moïse ere moko oyepa Fachi mikolo balukeli ye nanu koya osisa valeur na yo te papa na nga kosisa valeur na yo te bato baomonaki ozosala bien lobi ozalaka bato baolobaki non oya mutu malamu te congolais acompliqué aosekisa yo lelo booseka kaka ye wana lobi akobalukela yo okomprendre te kaka ye wana lobi akobalukela okomprendre te bame mutu tozalaki ne bien lelo suboye ndeni c'est ça congolais yonga papa na nga tala nsima zonga mutu tala vraiment nsima zonga mutu kosala na makambo na sentiment te kosala makambo na sentiment te koloba makambo mpona kosepelisa bato te koloba te mpo bato batala yo soki bato bakotala yo te ça va au moins ke message oyo olingaki eleki donc voilà onga na ngai naloba lelo ka yango wana na silisi na nga aobongama na nakende église bye nanga komenga na message mama mokonzi kokata te nata magachi na suka yo lingi nzambe te alungo na voilà do bato bokende na nini na inbox ko répondre bino mwa bato bobanga trop bobanga Bishop Elise yango boye inbox oh là là mais non soki mutu so alobi mabe ya mwasi Félix aza politicien te et puis makambo ya mwasi ya mutu okoka koloba ngo te en tout cas wana franchement toloba makambo mosusu quoi ya toloba makambo mosusu voilà bona eza ndenge nga na moni quoi eza na ndenge okumisa mutu te na ndenge nini te na ndenge eza ok nzamba pambola bino bisikanso bozali ba